Sango ekwei, internet eningani, Manike de John ba violer ye. Tant que fils maison, tant que mwana ya Manike de John, po biso nyonso tout esali biso pasi, to bouger, toningisi mitu, tolobi eh faut de longues jambes a confirmer biso, il faut de longues jambes ayebisa biso vérité. Okopanza nteke wana? Bon, premièrement nanu, Manike maza inviolable. Donc moto akoviole Manike, nayebi te soki il faut azala ndeni. Et puis nayebi te il faut boya ndenge nini po en matière d'argent déjà ye akaswafe te. Mobali oyo alekaki Babia Ndonga Sokoro na kitoko azalaka te. Donc yango aboya kolinga. Je pense qu'en termes de beauté et en termes d'argent déjà, il y a pas match. Ezaki bato baspéculer information oyo bana maîtrise nango te. Bon, sans Manike na internet, internet eza lokola biloko ezanga mungwa, mais na bato oyo bana régime te. Donc ça veut dire biloko mo batie na bango mungwa te, mais baloba neli bonde ya olia te, je ne pense pas qu'akoya. Donc je pense que sans Manike na internet, internet vraiment eza goûté. Nini komona ke no Kisi Nzora alongwe epa Wata, azongi epai ya Kofi na facette mosusu, alongwe vie Nzora, azongi tantine Christine? Yango na baémission nyonso, moto ayebi valeur ya Kisi Nzora koleka Kofi Olomide aza te. Bongo JB. Orchestre. Bongo JB. Orchestre liboso ye ayaka kolobela na TV, mais aleki Quartier Latin. Donc ça veut dire moto ayebi mwasi liboso eza moto oyo azala na ye liboso. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que Kofi Olomide ayebi valeur ya Kisi Nzora, ayebi ndenge il faut aexploiter Kisi Nzora. Et puis apport ya Kisi Nzora esalaki mpo bato mpe bayoka mi ange mi démon. Ça veut dire que Kisi Nzora akendaki poto ya ofele te, akendaki poto mpo asalaki mosala et puis mpo aza Kisi Nzora. Tobeta sikoyo analyse musicale, tosala mwa analyse. Ferre Gola aza libéré. Yo étant que mwana mboka, esali yo ndenge? Bi aza na 100 raison ya kozongela, aya kolandela mosala oyo atikaki awa, mpo atiki bamark House baosala mosala te. Nga nayebi soda so ake guerre, akendaka na munduki, mais Mark House alekaka TV sans guitare. Do elakisaki Olivier Chimanga nde abetaka, ye abetaka te. Et puis disque oyo bazolobela esimbaki te. Pourquoi so batuni yo kaka question ya Ferre, okendaka mbala moko na ligne ya Mark House? Nakendaka mbala moko mpo nalakisa ye ke nalobaka déjà, azalaka mal entouré, bakotaka doute, mais Orly Gola ye kolobango. Donc ça veut dire que nalobango 2 ans ou 3 ans passé que Ferre Gola, il faut changer entourage. Ferre Gola faut changer entourage. Omoni lelo akoti prison. Donc il faut changer entourage. Et puis Ferre Gola, ndenge aza, naza censé ya ko redémarrer makambo oyo asalaki wana, po ti lelo dynastie eyalaki kaka na cachot. Donc bakɔtaki cachot na disque. Ndenge abimi boye, babimi na disque. Oyoki ata IGF te, ata nzembo ya Okapi oyoki te? IGF, Kofi ayembi grand nzembo ya Gwada Dobolo King, Ligablo. Boyoki Ligablo, miyibi, boyoki miyibi. Nga mpo dynastie esimba te, ya continue mosala. Esimba te, esimba te. Banzembo ezalaki nano na baerreur, ba qu'est-ce que t'as capté? Eh, français eza trop banal, moke makasi. Bien, allô Kinshasa, allô Belgique, allô Paris, allô France. Andy Kassangana, le général de la presse congolaise, le soldat du peuple est là. Tant na bino que non, na cadre ba fouille, na cadre ba recherche, na tambolisi mutu na nga, nalobi non, il faut nazala na plateau. Na tambusi makanisi, nalobi non, na osukisa tembango lelo babiloba loba nya nya nya, lelo ezosila awa. Eyokani TV avec mère de mère Mireille Mukeba, la reine mère Andy Kasanga na yeyo. Tango bango bazwaka biso, tomelaka so isiko, biso pe tozwi. Toza na bango kaka boye. Toza na bango kaka boye. Naza na kati ya banda l'un de fief ya Ndule. Je suis avec celui qu'on appelle des longues jambes. L'un des analystes musicaux, l'un des communicateurs ya mboka na biso. Balobi moto apesaka sango ya bombaka ti alobaka. Soki ya mabe, alobi eza mabe. Soki ya bien, alobi eza ya mabe, ya bien. Soki ya maboko, akobetelo maboko. Un grand merci à toi, Davina Chombe Aigle, là où repose ma confiance, maman royale. Yo yebi makambo ndenge ezalaka. Eder Mampuya, mon vieux, makambo déjà ebandaki na ye. Tozosolola, tozoluka toyeba qu'est-ce qui se passe na monde yango ya ndule. Toyoki baeko ya mabe ebimi ebele, toyoki basango ya mabe ebimi ebele. Nazobombela bino basango yango parce que je vais lui poser lui-même la question. La reine mère Mireille Mukeba, mère de mère, mère alonga nzala, Andika Sanga na ye yo, mosala nde ezosalama. Tozotika bino na posa, tozopesa bino makambo bozoluka. Abonnez-vous massivement sur Eyokani TV. Un grand merci à toi, Gamos Image le Diable. Na yo nde tochassaka image, na yo nde tosakanaka. Ngiringiri mobimba, Andika Sanga naza wana mpona bino. Tozotravaille na ndenge azekete, na ndenge azu. Sans plus tarder, je m'en vais directement dire un grand bonjour à celui qu'on appelle de longues jambes. Mbote. Ouais, mbote ndeko na nga. En tout cas, ndeka yo mo bandaki, allo Paris, allo France, allo Belgique. En tout cas, j'ai aimé ta façon de commencer l'émission. En tout cas, c'est très, moi, exceptionnel. Ça veut dire que moto soit yo qui ont maman comprendre aye yo. Donc c'est un peu ça. Il faut tout avoir bilo wasiki ça la bien. Ça veut dire bah réfléchir en internet. Le roi bino, donc il faut ba rata moi 10 15 et ça vraiment kitoko makasi. Et puis je dirais déjà merci na ba abonné nyonso ya Eyokani Télévision. En tout cas, bo s'abonner massivement et ça la bien. Et puis bo s'abonner massivement na Manike de John Tokos officiel. Oza page chaîne Impact na idéologie. En tout cas, bo a décidé à comment ça na banda déjà na ya Goroti Louvois mami maman na Eglon depuis l'Allemagne, bambote na ye. Et puis merci na ya Willy Moucheni, véritable code oiseau, séjourné na Paris, na pesi bambote. Pourquoi pas na pesa pe mbote na bébé Chico mannequin Château Rouge wana, baza bateau bazaka de longues jambes. Et puis boutique d'habillement MHLMB na Bandal wana, Sundi et mini market to payaka forme esala bien. Et puis resto bar ezalaka en face à Stade des Martyrs, kota pain Victoire, tokendaka wana to dame esala kitoko. Et puis meta tout bamutandu Delix depuis Congo Metal, Guilain Régie Congo Metal International. Et pourquoi pas Josué Mbambi, hein, un jeune qui réfléchit bien. Donc na PCP bambote. Donc très ravi et on en a plateau. Voilà, vous comprenez déjà que attachez vos ceintures. Makambo Bandi, le général de la presse congolaise face à de longues jambes. Nga général. Ah, nga na colonel. Oh, yoga de longues jambes bandi. Boza grade mo na Manike. Nayebisa. Nga siko na colonel na bino. Suka. Merci beaucoup. Naleli. Démarrer. Bonne santé amère. Ouais, Maniké de John laissez porter merveille, aza bien, na auto za na inatikaki azo déjeuner. Donc je pense que Maniké de John azaki toko makasi. Auta église na tongo, tellement ba na église à 6 heures. Azalaki wana et puis ngata on a été tokuta na ye na tiki azo déjeuner. Donc elle se porte à merveille avec toute la famille, Anandonga, Tom Yumba et puis les autres. Asambela pe. Makasi ya faux, mikolo bana retraite à un mois. Malgré makambo na bino bosalaka wana, asambelaka pe. Baza concentré, bana un mois ya concentration. Sikoyo eloko nini esalaka ke de longues jambes obanga te na mare? Nabanga te na mare, ça veut dire? Eloko nini esalaka ke vous affrontez les choses face à face? Bon, d'habitude toaffrontaka bamakambo mpe toka na maîtrise nango. Ça veut dire on a la maîtrise ya fait et puis toaffronte yango mpona kolakisa bato ke vérité yango oyo oyo banda oyoka eza lokuta. Donc ça mpe ça. Babia Ndonga Chokoro, paix à son âme, et aujourd'hui son fils est dans Best of the Best. Premier vif du sujet, yango wana tobandi. Qu'est-ce que ça te fait de voir Prince Babia lelo na kati ya Vodacom Best of the Best? En tout cas, ça me fait un réel plaisir parce que Prince Babia, c'est un artiste et musicien. Il est parti place au bazwaka ba artiste et musicien et puis bah, et donc Best of the Best eza parmi ba vitrine ya musique ya mboka na biso mpona ko propulser ba jeune na biso oyo baosala musique, parce que na kini awa, nous sommes sans ignorer que ba producteur bazalaka susu te, ba jeune bazo se battre kaka na ndenge na bango moko et puis bamikolo idem. Donc Prince oyo akozala déjà wana, c'est un plaisir pour nous. Pourquoi pas na bato tout balingaka ye partout à travers le monde. Et puis plus mingi topesa ba éloge na bato oyo nyonso basoutenir ye ke azala wana, parce que c'était en votant nde bakozwa au place wana. Donc ça veut dire les gens ont voté, pardon, massivement pour Prince Babia, nde esaliki aza wana. Donc je dirais premièrement merci na bato bazo voter et puis merci na Prince Babia oyo azosala mosala yango mpona kosala plaisir na bato tu bavotaki ye. En tout cas, moi je veux d'abord opesa biso clarité ya eloko. Prince Babia, biso tout toyebi, azalaka musicien ya Kisinjora, aza tata mwasi na ye. Qu'est-ce qui est fait que alongwa nano epa tata mwasi na ye wana? Bon, eloko oyo esala longwa mpa tata mwasi na ye, esalaki ke niveau emataki. Ça veut dire niveau ekomaki na niveau lisusu ya tata mwasi na ye te, nde esalaki ke akende siko na team Wata. Po oyebisanga te ke orchestre Kisinjora na team Wata baza même diapason. Donc ça veut dire que team Wata aza mwa au-delà par rapport ya les majeurs ya Kisinjora. C'est pour cela Prince Babia atangaki première primaire nde mwana nyonso atangaka, epa mataki deuxième, ainsi de suite. Lelo oyo ase décidaka sur internet kalobaka makambo ya musique, ya kotisaka mama na ye na makambo ya musique te. Oyo eza Manike de John, oyo aza mama oyo aboti Babia, le Prince Babia. Est ce que tu le confirmes d'abord? Po bato ebele bazo hésiter, bazo douter. Je confirme ça et je le reconfirme et puis j'affirme que Prince Babia na makambo na ye ya musique, Manike azalaka te. Preuve ane na bureau ya makambo ya Prince Babia, Manike azalaka te. On travaille seulement à trois personnes et les autres Azwa yo. Tolobi. Prince Babia abendi yo. Azwanga te. Nga na travaillaka déjà na Manike, na Manike de John Tokos officiel. Nga na journaliste ya Tokos officiel, naza sous bureau privé ya Manike oyo aza mère na ye. Et puis rien n'empêche na encourager pe jeune frère na nga, ndeko na nga, petit frère na nga, artiste musicien Prince Babia oyo azosala mosala na ye bien. Donc c'est normal, il faut na soutenir ndeko na nga, po charité bien ordonnée commence par biso. Okomona te ke non, bino, yo moko de longue jambe, bozo contre frère na bino par rapport ya Manike de John afingaka bato na internet, oyo bandeko mosusu balobaka tata mwasi na ye Kisi Njora, ingratitude oyo bato balobi. Na tuna yo question wana, j'ai de messages, je peux te montrer que balobi ke non, ingratitude oyo tata mwasi na ye Kisi Njora aza nango envers bato nde ekoki kosala ke non, mwana na ye Prince Babia, qui est un bon chanteur oyo atelemisa l'un de légendes ya musique congolaise, Koffi Olomide, en pleine prestation, balobi ke non, bainsulte, en commençant d'abord par bino moko baboti na ye, bozosala ke disqualification ya Prince Babia esalama. Non, je pense pas que eza yango. Pour revenir ta mosusu na nsima ya question na yo, Prince Babia, c'est un artiste et musicien. Prince Babia, c'est un artiste et musicien. Kisi Njora na Manike baza bato balobelaka baartiste et musicien. Je pense que Prince Babia asalaka musique, aosala miziki. Nandimi te ke Prince Babia aza artiste et musicien ya famille na bango to ya Manike. Donc Prince Babia aza artiste et musicien congolais, ça veut dire ayembaka po peuple congolais, pourquoi pas na bato oyo baza libanda basepela. Donc Prince Babia, bato oyo bazovote to bato oyo bazosoutenir ye, baza bato oyo bacomprena. Toza sans ignorer ya koyeba ke ça fait un moment awa Manike na Karine Mokonzi balai na badispute, oyebi. Mais so na informe ke Karine lobi basalaki émission mpona kosoutenir Prince Babia na chaîne na ye, ondima te. Donc ça veut dire que au-delà ya nyonso, Prince Babia aza congolais. Et puis au-delà ya baguerre ya Manike na bato oyo azalaka na bango, Prince Babia aza ndeko na bango. Donc ça veut dire Karine Mokonzi atali te baguerre oyo bazalaka nango to oyo bazalaka nango na Manike, asoutenir na mwana na bango, parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nde verset mo na Bible elobaka so Nzambe abateli te, moto akobatela asali mosala punda. Donc ça veut dire bakarine Mokonzi baocomprendre vision to but to vitesse oyo Prince bazokendele, ke Prince mpe na musique akoréussir. Tokozala libanda ya masuwa oyo te, mpo tokorater décollage ya masuwa oyo. Donc moi je pense que Fally Ipupa Aigle asalaki video mpona Prince Babia, Maestro Fabregas asali video, mais euti koleka batambo a Fally Ipupa na Manike balai na baguerre, mais Fally Ipupa basali video mpona kotala te kutu Manike atali mwana. Donc je pense que bato oyo tu baolinga basoutenir Prince Babia batalaka plus mingi nkombo ya Babia, mpe ya son âme, batalaka mingi Babia. Toza na mposa tolamusa nkombo ya Babia. Aye. Babia en vie. Babia Ndonga Chokoro plus c'est deux vocales kaka nde moto esalaka ke non, ba immortaliser à partir ya Prince Babia. Prince Babia ayemba na Quartier Latin te? Ayemba na Quartier. Ma na chant na Quartier Latin. Siko soki esali ke bavocal nde eyokana ke banzembo, bon, yo nde oapprendre nga ke bavocal nde eyokanaka, mais nga nayebi ke banzembo kuta ebetaka makasi. Basango babela kobelela monde entier, Nzambe yoka kolela yo ya mwana na yo, kotika te. Voix pesa. Obi. Voix pesa. Mais na naka na ligne wana ti navanda mpe na Prince Babia aire moso oyemba, natali o nde babengaka do etasi, namonaka mpe na mi. Continue avec tes vérités, banda ofongola biso. Donc c'est un peu ça. Donc Fally Ipupa asalaki video, atalaki te ke Manike nayebaka na baguerre. Et puis bato baosala bavideo, baotala te ke ye bango na Manike baka na baguerre. Donc pour soutenir Prince Babia, tala mingi nkombo ya Babia olere otala kombo ya Manike asali boye, Kisinjora asali boye. Donc ça n'a rien à voir. Lelo oyo alobaka Kisinjora moto aboma carrière musicale na ye, alobaka yango na sur internet, toujours dans le monde internet, affirmaka yango que non, ye na Kisinjora bakotikalaka koloba na lisusu te. Mais récemment a toyoki komona Prince Babia aloba yango sur internet. Moi je vérifie avant nasala no émission, naza bien mûr, nazokoluka yango awa. So batieli ngango na video, esala bien. Naza nango bien mûr, parce que nalobaki soki na ye chez yo, il faut nazala bien mûr, parce que tu es mieux informé, tu as des actualités que nakoposer ba question sec sec te. Qu'est-ce qui s'est fait que lelo oyo Kisinjora a s'approché trop fort na Prince Babia? Moi je pense que Kisinjora aza tata mwasi ya Prince Babia. Pour ton information, aza tante na ye, aza petit frère ya Babia Ndonga Chokoro, paix à son âme. Donc ça veut dire aza na forte conviction to forte force oyo akoya apesa yango mpe na mwana na ye Prince Babia, esala plaisir makasi. Prince Babia aza mwana ya Kisinjora biologique propre, eza mwana ya kodefa te. Yango ozomona na baprime nyonso Kisinjora azozanga te, et puis aza na obligation ya kozala mpo makila nde ezobenga ye azala. Donc ça veut dire Kisi Njora aza papa biologique ya Prince Babia. Eza ya profite. Eza ya profite, aza papa ne biologique, aza leki propre ya Babia Ndonga. Mais bato bazoloba ke non, Kisi Njora azolanda parce que Vodacom asololaka mwa chicon, mwa nini, tout ça là. Yango alobi ou bien asala bongo aretourner, aappuyer mwana par rapport ayebi ka kozwa zekete. Est ce que vrai ou faux, kobonga ya mwana ezalaka bien ya baparent? Wana eza logique. Mais soki eza logique, ya pas match moye tolobela yango ya te, mpo eza logique. Voilà pourquoi Tozongiseli bango logique. Voilà pourquoi j'aime ces garçons de longues jambes. Il parle, il réfléchit. Il parle, il réfléchit. Aloba biloba aloba te. Bato tout bozwaka temps ya koloba mabe ya de longues jambes. Moi, je suis avec lui sur plateau. On réfléchit ensemble. Tolongwe na cas ya Kisinjora, siko tokoti na cas ya mère de mère Manike de John oyo aza mama biologique ya Prince Babia. Esali ye nanu ndenge nini komona mwana na ye aza retenu ntina stade oyo? Ouais, esalaka plaisir. Mama nyonso, mwana ye soki azoépate to azokoavance, esalaka plaisir. Mais je pense que plus plaisir, plaisir eza partagé. Ça veut dire na bato mpe bazovote ye, na bato bazosoutenir ye na bandenge oyo biso ta mosusu tozomaîtrise te. Donc je pense que nde nauti oyebisa yo, mama nyonso, mwana ye soki azoseexerce, mais eza lokola mwana oyo na classe azozwa. Donc ça fait plaisir, ozomona ke minerval oyo na ofuta eza ya pamba te. Donc ça veut dire que Manike de John aza joyeux, basalaka yango et puis bajuge bazozongisela ye ascenseur ya oyo azosala. Donc ça fait plaisir. Nde nauti oyebisa yo, le plaisir est partagé. Reine mère azalaki, aza Prince Babia aza quantième fils ya Manike? Deuxième fils ya na ye, c'est Jonathan Kadima, après Prince Babia, après Anandonga, après Tom Yumba. Bazalaka Bango tu bana ya Babia Ndonga. Bana ya Babia Ndonga Sho. Azalaka mpe na femme légitime, po bato mosusu balobaka kaka biloba loba. Est ce que tu peux nous éclaircir un peu cette histoire? À part Prince Babia, mwana ya baba misusu nani boyebi azalaka te? Donc Prince Babia Ndonga Shokoro, bana na ye kaka Prince Babia na ana. Ozo comprendre? Ça veut dire bana na ye kaka bango wana, à part Prince Babia na mwana na ye mosusu wana, bana mosusu baza te. Donc ça veut dire que Manike de John aza femme légitime ya Babia Ndonga. Et puis Koffi Olomide affirma yango na misu na nga ebena: "Ah, Manike, okoli, eh? Waka jeune fille, waka jeune fille ntango ozoya na Montfleury." Donc ça veut dire que ala ebena mwasi ya ntongo na balèvre ne sensuel wana, na bazie du na ye wana. Donc ça veut dire que Manike de John aza mwasi ya ntongo et puis mère ya palais ya Baba Ndonga Shokoro. Esalaka yo ndenge nini oyoki keno bazofingela o Manike na internet, bazoloba n'importe quoi, tant que yo oza l'un des premiers fils ya Manike de John? Esalaka nga plaisir parce que wana eza parmi baacte oyo balelaka mbongo. So bato baolia mbongo en injure ya Manike, il faut esalanga plaisir, mpo yango nde esa bafamille na bango bavivre. Mpo sango ofinga Manike, baolia te. Siko bana na bango balala nzala, car ke bana na bango mpe baza bana na biso. Donc soki kofinga nde ezopesa bango mbongo, il faut insulter, finga esu makasi mpo bozwala. Barelation nini azalaka nango na bachroniqueuse misusu, lokola bagrâce ya Mbizi, lokola bakarine Mokonzi oyo bauti kobongisa lelo, peut-être je peux dire? Bon, barelation na ye na bachroniqueuse ya internet yaka bien, mais alingaka mingi koécarte baoyo bazalaka baimpoli. Neti? Quand on parle d'impolitesse déjà, pour ne pas citer bakombo, toyebi déjà baoyo bazalaka baimpoli, oyo balobaka bainsanité na TV, oyo bazalaka baimpoli. Mais moi, je pense que Karine Mokonzi fait bien son boulot, asalaka mosala na ye bien. Oyo Grâce ya Mbizi? Motema Evi Kikuli, en tout cas, Karine Mokonzi est impeccable. Ebongo Grâce ya Mbizi? Olobi? Grâce Mbizi. Non, Grâce te mo asala mosala bien. Grâce te mo asala mosala na ye bien. C'est une fille aussi bien oyo nalingaka makasi, naka na beaucoup d'estime. Bamalika mania basala mosala bien, basitiaka page basala mosala bien. Donc bato nga napesaka baestime moi. Nalobi Grâce ya Mbizi. Yango nalobi, Grâce te mo asala mosala bien makasi. Mais nazo comprendre te. Mais moi, je veux savoir un truc: pourquoi ozalaka trop sûr na yo moko soki ozoboya eloko? Te, nalobi, yo otuni ngai Grâce te mo asala mosala mpe bien. Yango nalobi, Grâce te mo mpe asala mosala bien. Te, nao bambizi. Mbisi nde nani? La sexy. Ah, temo te. On continue. Baviole mare. Oyo ozoloba na Grâce? Naobi to sauter. Ah, merci. To tourner page. Oyede ngai, merci. To tourner page, naobeta lisolo ya Grâce ya Mbizi. Olobi? Grâce ya Mbizi, la sexy. Non, Grâce te mo, ça va. Nauti soki asala mosala bien ti. Est ce que ozo comprendre question na nga bien? Nazoyoka yo bien. De longue jambe, nalobi Grâce ya Mbizi, naloba Grâce ya Temo te, Grâce ya Mbizi, la sexy. Yango nalobi, Grâce Temo asalaka mosala na ye bien, mais ozokangama kaka Grâce ya Temo. Grâce ya Temo asalaka mosala bien ti. Bongo balekechu, bakevin ndanga wana? Ouais, Kevin asalaka bien. Kevin vraiment impeccable. Ba joyeux anniversaire na ye malgré en retard. Nasalelaki ye déjà mpe vidéo, donc je pense que ça va. Donc asala mosala ne kitoko. Sango ekwei, internet eningani: Manike de John baviole ye. Tant que Fils maison, tant que mwana ya Manike de John, po biso nyonso tu esali biso mpasi, tobouge, toningisi mitu, tolobi e faut de longues jambes aconfirme biso, il faut de longues jambes ayebisa biso vérité. Okopanza nteke wana? Bon, premièrement nanu, Manike maza inviolable. Donc moto akoviole Manike, nayebi te soki il faut azala ndeni. Et puis nayebi te il faut boya ndenge nini, po en matière d'argent déjà ye akaswafe te, po père na bango dayaka na bala rebelle, atiki na bango so 11 parcelles na Bandal. Donc moi je pense pas que akozala violé mpona matériel. Parlons ta mosusu beauté, d'après ye, mobali oyo alekaki Babia Ndonga Sokoro na kitoko azalaka te. Donc yango aboya kolinga. Je pense qu'en termes de beauté et en termes d'argent déjà, il y a pas match. Eza ke bato baspéculer information oyo bana maîtrise nango te. Ça veut dire, nous éclaircir, s'il vous plaît, soit vraiment temps. Lobi nasalaki déjà direct epa Marie-Laure Mwaka na les news des stars. Napesi ye bambote, Marie-Laure Mwaka, et puis vie nanga Zoro Mabiala. Marie-Laure Mwaka bazalaka na banimero na Manike. Manike atiaki statut moko na WhatsApp na ye. Marie-Laure, ntango akoti na WhatsApp ya Manike, na statut amoni photo wana, Manike asimbi Bible boye, asepeli na photo wana, azwi photo wana ya Manike, atiango na page mpona koréconforter Manike na sens ke design oyo obimisi, en tout cas nga naleli yango makasi, ndakomi force à toi Manike. Bapage mosusu bazwi, bayibi image wana, batiango na bapage na bango oyo baviole Manike. Donc ça veut dire makambo ya Manike oyo na ye moko mpe azomaîtrise yango te, aza te. Baviole ye na butu to na moi, bato oyo bauti wapi? Donc ça veut dire bato bainterpréter message moko boye oyo baza na précision nango te, baza na contenu ya message yango te. Donc ça veut dire basali yango mpo base faire buzz. Ça veut dire bapage page na bango, bachaîne na bango eyebana. Mais soki eza bongo nde bakotisaka mbongo, die merci, ouais. Donc sans lisolo ya Manike na internet, internet ya internet te? Bon, sans Manike na internet, internet eza lokola biloko ezanga mungwa, mais na bato oyo bana régime te. Donc ça veut dire biloko mo batia na bango mungwa te, mais baloba neli bonde ya olia te, je ne pense pas kakoya. Donc je pense que sans Manike na internet, internet vraiment eza goûté. Toyoka mpe lisolo moko, baenlevaka Manike, oyoka yango? Ah, wana eza bafake news, wana eza babiloko oyo Manike acréa yango ye moko na maboko na ye. Mais alokwa ve Zacle nde acréaka bor moko lokwa fufu. Donc wana eza babiloko créé par ye moko honorable Zakai Babaswe. Na mituna, Zacle l'honorable auti koyamba bino baartiste mikolo oyo. Qu'est-ce qui est fait ou quelle est la motivation ya koyambana na bino epai ya Zakari Bababaswe l'honorable? Bon, premièrement, avant de dire, avant de répondre, pardon, naoloba merci na honorable Zakai Babaswe mpona kozalisa nga parmi bato invitaki, mpo toalai na bajournaliste vraiment internet oyo bazalaka bainfluent, baken mpe na Makizembe, bamanike de John, bakisi Njora leader américain, bapacho RFI, bapegin Chasa, baraphaël, bavaldi Tambwe. Donc je pense que bakisi bafe na biso mbuta dikasu. Donc ça veut dire tozalaki vraiment autour ya pool ya hôtel Pullman na Gombe wana, autour ya piscine. En tout cas, ça s'est bien passé. Mais but ya rencontre wana, vi abengisaki biso, ayebisaki biso te vraiment ke abengisaki biso nini, mais ezalaki mutu na mutu yeba eloko oyo babengiseli yo wana. Mais moi, de ma part, namonaki vi abengisaki biso mpo aprésente biso passeport diplomatique. Pourquoi pas? Pourquoi aprésente biso yango? Parce que mosala oyo tosalaka, bato baignora yango, bazwa yango on dirait mosala moko boye ya balabala, mosala moko ezanga ntina. Ok, na mosala oyo bato bakutanaka na bachef de l'État, na mosala oyo bato bazwaka bapasseport diplomatique. Donc d'après nga, namonaki yango eza rencontre moko ya kofortifie biso, mpo alakisa biso ke tala lelo oyo ngai naza récompensé na passeport diplomatique ya mboka Congo. Ça veut dire un chef de l'État avandi comme notre président Fatshi Béton a raisonné qu'il y a un Zacharie aussi, il faut tout reconnaître. Donc c'est un big deal. Donc bafaire moko boye ya bamillionnaire, donc penser élevé esali ke bapesa honorable Zacharie plan wana. Donc quant à moi, esalaki nga plaisir. Namoni ke ve na biso Zacharie Babaswe abengi biso mpo aprésente biso passeport diplomatique, mpo afortifie baleki na ye oyo basala mosala oyo, bosala yango kitoko. Pourquoi pas lobi bosala mpe récompenser plus ke nga? Pourquoi pas kovoyage mpe voyage moko, avion moko na chef de l'État un jour, mpe bainvité oyo ta mosusu okende koanime fête moko na Belgique? Donc c'est un peu ça. Nga na part na nga, en tout cas nazwaki yango na facette wana. Allez, bon, présence ya bandeko na bino mosusu ya bachroniqueur mosusu ya YouTube edérangeaki bino te, komona ah, nga naza wana, vanda mesa moko naki ngandi? Non, wana ezalaki invitation honorable ezalaki babasu, et puis presque bato tout bazalaki wana, tozalaka bien na bango. Komona déjà Ken Piana, c'est notre ex patron yanga na Manike na fimbu na fimbu. Donc ça a été un réel plaisir ya kozala na ye autour ya piscine. Et puis misa nanga Valdi Tamboye, bango baza bato oyo biso toyamba na fimbu na fimbu, esalaki nga plaisir namona ye. Donc ve nanga Pacho RFI mpe mwakala, Pegi Nsasa mwakala. Kisi Nzoka kutu, leader américain, tokane tout le temps, tosolaka na ye, tokomaka, tomonanaka. Donc elle a plaisir ya kozala vraiment autour ya piscine, et puis autour ya piscine ya pamba te, bolia pizza, donc eyaka kitoko makasi. Esala nde nini komona ke no Kisi Nzoka alongwe epa Wata, azongi epai ya Kofi na facette mosusu, alongwe vie Nzora, azongi tantine Christine? Mais moi, je pense que c'est un réel plaisir ya kolongwa place ozalaki, koya na palais oyo ozomaîtriser bien. Parce que ingratitude. Nalobaki yango na baémission nyonso, moto ayebi valeur ya Kisi Nzora koleka Kofi Olomide aza te. Bongo JB. Orchestre. Bongo JB. Orchestre liboso ye ayaka kolobela na TV, mais alaki Quartier Latin. Donc ça veut dire moto ayebi mwasi liboso eza moto oyo azala na ye liboso. Ozo comprendre? Donc ça veut dire que Kofi Olomide ayebi valeur ya Kisi Nzora, ayebi ndenge il faut aexploiter Kisi Nzora. Amema ye poto te. Olobi? Amema ye poto te. Komema poto eza fin du monde te, mais kopesa mutu de longue jambe, kopesa mutu baestime, koreconnaître valeur ya mutu nde eza plus grave ke makambo nyonso. Kofinga mutu sexe ya mare nde bien, mais kofanda na mutu bien nde mabe. Nga na kamwe. Moto amemi yo mpena poto, ogangi aleki ye, aleki ye, pour ne pas citer le nom. Bon, aganga Wata aleki ye, Wata aleki bango, akata bilamba, biso tu tomona, namoni bambuma, namoni bambuma. Mais lelo tu ignores ça. Poto eza paradis te. Biso nyonso awa tozelaka nde tokee lola, po mokolo yeso oya, moto akozanga état de besoin ozala te. Ata bachef de l'État baloba pena te: "Ngai na mboka oyo lisusu te, tindanga na Rwanda." Oyo ya Rwanda aloba te: "Nakee Canada." Donc ça veut dire mokolo Nzambe oya, moto akozanga état de besoin aza te. Tsoka aza na beaucoup d'estime na Héritier Watanabe. Gogan toto ya tembe oyo, mi ange mi démon, ti lelo moto akolongola tomba aza te. Bravo l'artiste, mosala osalaki ezomonana. Et puis apport ya Kisi Nzora esalaki mpo bato mpe bayoka mi ange mi démon. Ça veut dire que Kisi Nzora akendaki poto ya ofele te, akendaki poto mpo asalaki mosala et puis mpo aza Kisi Nzora. Ozo comprendre? Ça veut dire soki aleka mutu mo X ou Y, alingaki mpe akende te, mais tellement aza Kisi Nzora et puis apport na ye ele makasi na mi ange mi démon, yango akende ye poto. Donc ça veut dire aomérité mosala oyo asalaki. Kitrosi ozalaka nango ntango ozoloba makambo, ozwa yango wapi? Parce que makambo nazoloba, nazo maîtriser et puis j'assume ce que je dis. Derrière Manike de John, omona te ke no bato mosusu balobaka oboma vie likolo ya kolanda Manike? Nakoboma vie ndenge nini? Nakoboma vie ndenge nini? Est ce que nde naza boye naosouffrir? Oza sûr? Cameraman, zwaka yango ko sa mosala ti. Est ce que nde naa boye naokemba? Tala mpena nde naza, ndenge okuti nga. Donc okuti ngai place oyo navandi na bureau na biso na release ya kembasi te. C'est-à-dire navandi normal, nazalaka na bamillion te, naza mpe na baodela te, mais naza na oyo ezosenga ke olingi osomba crédit, osombi, olingi odéplace, okose déplacer. Donc ça veut dire que être avec Manike, nakoma longue jambe, nakoma mon colonel, nakoma considéré, bayebanga na mokili, batalaka nga mpo nakombwa Manike. Ozo comprendre? Donc sans Manike na internet, eza lokwa biloko ezanga mungwa, eza lokwa sanga na internet yaka mpe esugu te. Poso omoni Manike te, omona nga. Oti mwana alobi yaki ye mpe akomi ne de longue jambe, abandi olanda mutu mo boye na nsima. Yo tant que père, esala nde? Soki azolanda mutu na nsima na mosala, esalanga plaisir, mpo bato oyo bazalaka derrière bachef de l'État bakendaka bamikili ti bazalaka mpe na mapango na bagombe, baka mpe na batravailleur, bazwaka mpe babrique ya badollar, baka mpe na banzela ebele, baka bandako na bagb na balemba. Donc nga mwana nga azoyebisika na banda olanda chef de l'État mo na nsima, na otindike mpe na va vite, kata classe, landa ye yaya. Olanda moto bato bayebiki afingaka bato na net, alobaka mabe ya bato na internet, afingaka sans mawa. Nul n'est parfait na mokili. Motu nyonso azalaka na mabe na ye, na bolamu na ye. Mais parlons d'intelligence. Omona na facilité ya accent, ça veut dire nazoloba français lokola navandaka nango. Donc ça veut dire que navandaka na moto oyo paka na souplicité ya makambo na osala. Donc au-delà ya nyonso, Manike de John réfléchit bien, elle est aussi très intelligente parmi bato ebele oyo baya na internet. Tomona awa de Bordeaux lekufa afinga Fally et puis afinga musique ya Congo, barépondre ye na lingala ti. Est ce que azongisa? Mais Manike, ntango ayi korépondre ye na français, ocomprenait que de Bordeaux a posté mission na ngai na Manike na page na ye, page ya plus de 1 million d'abonnés. Donc ça veut dire mokili etala, bato batala, bacomprena. Donc ça veut dire au-delà ya nyonso, il faut ozala intelligent. So moto ya français ofinga, il faut ozala mesure ya korépondre ye na français. Aujourd'hui, vous voulez dire vous encouragez le travail où vous êtes en train de faire, peut-être de dire le mal des autres ou d'insulter les gens sur les têtes? Dire le mal des autres na sens ya de Bordeaux afingi drapeau congolais, totoléré yango ta. Donc ça veut dire moto ata oza ndenge nini, ata oza Golbert, so ofingi deya drapeau congolais, tomona on dirait ofingi notre président. En tout cas toya et puis s'assurer que toya bien. So olobaka anglais, tokegali, totangela classe ya injure, toyeka pa professeur, lakisaka nde bafingaka. Naye na nga natanga anglais te, nalukaka injure mpo na répondre motu bafingi biso na anglais. Donc c'est un peu ça. Soki osimbi drapeau congolais, soki esengaka bayebisa yo na kiportugais, tokende otanga portugais. Naluka mena angolais moko nazwi ye, tovanda otasian taki pokiraro, nalukile mena motu monene na portugais. Cabeza grande. Pesa grande, tala sikoyo dana ziongo kutu awa. Nayebisa yo. Voilà, vous êtes en train de comprendre que non, elenge ezalaka nde boye, hein? Eyokani TV, Andy Kasangana, le général de la presse congolaise, nayambi de longues jambes. So raté émission esili, otala esu te émission boye esili. Émission boyaka, soki otali yango, okufa esu te. Nayebisa yo. Epesi yo su bajour. Nana motu moko alela yo fort. Ah bon? Madame nanga Davina Chombe Aigle aolanda sikoyo. Davina Chombe Aigle, madame du général, donc mon colonel te respecte beaucoup. Naleli. Tobeta sikoyo analyse musicale, tosala mwa analyse. Ferre Gola aza libéré. Yo étant que mwana mboka, esali yo ndenge? Ouais, esali nga plaisir. Azonga, aya kozongela mosala na yo banda osala po jusqu'à présent dynastie esimbaki te. Nayoki te, nayoki te. Nalobi aza na 100 raison ya kozongela, aya kolandela mosala oyo atikaki awa, po atiki bamark House baosala mosala te. Nga nayebi soda so ake guerre, akendaka na munduki, mais Mark House alekaka TV sans guitare. Donc elakisaki Olivier Chimanga nde abetaka, ye abetaka te. Et puis disque oyo bazolobela esimbaki te. Pourquoi so batuni yo kaka question ya Ferre, okendaka mbala moko na ligne ya Mark House? Nakendaka mbala moko mpo nalakisa ye ke nalobaka déjà azalaka mal entouré, bakotaka doute, mais Orly Gola ye kolobango. Donc ça veut dire que nalobango 2 ans ou 3 ans passé que Ferre Gola, il faut changer entourage. Ferre Gola faut changer entourage. Omoni lelo akoti prison. Donc il faut changer entourage. Et puis Ferre Gola, ndenge aza na, aza censé ya ko redémarrer makambo oyo asalaki wana, po ti lelo dynastie eyalaki kaka na cachot. Donc bakɔtaki cachot na disque. Ndenge abimi boye, babimi na disque. Oyoki ata IGF te, ata nzembo ya Okapi oyoki te? IGF, Kofi ayembi grand nzembo ya Gwada Dobolo King, ligablo. Boyoki ligablo, miyibi, boyoki miyibi. Donc tu veux confirmer que non, Ferre Gola azonga po dynastie esimba te, ya continue mosala? Esimba te, esimba te. Banzembo ezalaki nano na baerreur ba qu'est-ce que t'as capté? Eh, français eza trop banal, moke makasi. Qu'est-ce que t'as capté, la nuance dans le mot? Qu'est-ce que t'as capté? Eh, yoka accent, t'as capté, mondeli takataka. Voilà, nayebisaki bino, so raté loko, esili pour toi déjà. Abonnez-vous massivement. Lui, c'est de longues jambes, il est habitué de nous, c'est un frère que je respecte, j'ai beaucoup d'estime pour lui. Ntango oyoki babi azoloba français na best of the best, yoka sikoyo ndeko na ye, frère na ye, ye moko mpe toswane na français, toswane na lingala, aotatabana te. Abengaka yango bilingue. Donc olobi onde bilingue. Ocomprendre yango, olobi yango lingala, yango français, yango anglais, yango nini. Eyenga, je te salue. Abomanga eyenga, abenga yango billet. Bilingue aye. Abenga yango billet. Billet. Eyenga l'artiste, donc tosola yango billet. Mokanda na bango ti. Mokanda bachauffa. Ah. Voilà, tocontinue. Mark House atikali na orchestre, bazo répéter, barépétition ezosalama, mais baconcert ezobetama te. Conseil nini okopesa na bandeko misusu? Conseil na opesa, bazalaka plus focal na mosala olia okota na bafutilité. Ça veut dire oye mpo na kolobaka stade de martyr afali so esimbi, nga atikali bolumbu. Est ce que komona déjà na age na yo, oza mokolo bongo, olobaka banidi te na batv, efingisaka na bafamille na bino. Et puis ngai nayebi ke soda so ake guerre, akendaka na munduki, mais yo oyaka baémission, moyaka na guitare te. Donc ezolakisaka na banzembo te ebetami wana, yo obeti ata moko. Atambolaka na guitare. Est ce que esi abetako na émission ata ndenda nde ebetamaka te? Donc ça veut dire que alakisaka biso ke ye nde te abeta. Mais aza chef d'orchestre. Aza chef d'orchestre par correspondance. Ça veut dire obetaka na yo te, me batia oka mpo olobaka mingi. Esalaka ndenge nini ntango omonaka ke non, ntango elaka na 5 guitariste oyo ondima na mboko? 5 guitariste, soki naa na maîtrise na otanga, ve nanga Flamme Kapaya, Tolbert Solo azobeta bien, et puis guitariste lisu ya maestro Fabregas abetaka bien, na maîtrise akombone te. Et puis guitariste ya Wata aza mystique. Et puis guitariste afali Ipupa Aigle betaka bien kitoko. Tokokisi 5. Motangi Mark House te. Et puis Olivier Chimanga Koko doyen. Mais Olivier Chim, dynastie oyo balobi moto abeti yango, Mark House moto atravaille. House aza guitariste. Aza nani? Mark House aza moto alobaka, basalaka nde rêve, fallait batia ye porte parole, asungaka babogard de la presse na batracy. Ndimaka no le bogard de la presse na Tracy Ngelezi. Non, bogard de la presse alobaka bien, mais eloko ebomaka, il faut maîtriser lingala. Apesaka message mingi, aomaîtrise lingala te, chiluba eza ye makasi. Talaka aveni na bango mona Mbujimai, aloba yango bien te. Soki azopia information affaire et puis na français ezala mpasi. Nalobaka na ye bien, mais soki lingala nde ayebaka yango te, il faut as'exercer na lingala. Fiston Trap auto confirmant yango ke non, le bogard de la presse parmi bato basalaka bamission internet, aza soda ya osakana te. Il parle bien, il s'exprime en français, il parle lingala. C'est normal, ye fo andima ye, mpo baza bango na bango bato ya village. Fiston Trap mpe moto ya village. Bauta mboka, bon forme na ye, omona yango te. Trap. Bo jeune, jeune, jeune lokwa ye azalaka. Trap azosala rage na internet oyo ke non. Bajeune lokola bango, Nzambe akelaka bango su te, bagaspiller azelo. Bajeune lokola babogard de la presse, bajeune lokola bakombo otangi wana, bagaspiller azelo, Nzambe akelaka bango susu te. Mais Fiston Trap na Ibula, bino nyonso boza baanalyste. Ibula nde nani? Héritier. Yo ozofula bato fort na émission na nga, ofulela nga bato. Tourne la page. Ofula bato bana baimpact te, batiaka bango na bapage te. Osalaka ndeni mpo ozwaka soin? Obi. Osalaka ndeni mpo ozala soin? Mpo nazala soin, naka na baboutique d'habillement ti na na boutique d'habillement MHLMB. Patron na biso soki aza na kini awa, Marie Hélène Linongi. So tala version ya crêpe oyo, eza mocassin ya lelo, mocassin ya lelo. Basali yango mikolo. Ya lelo, ebeli ya lelo. Marie Hélène Linongi, jino eza Zara, air oyo short oyo eza Zara. Donc ça veut dire que nalingaka bato oyo batalaka biso, misu na bango oyokaka mpasi te ke baotala jeune moko asali te, baoza mpe yo. Me ngai na minute oyo, ntango baotala ngai na baplace na bango, bafungoli bina short ya pembe ya Zara. Donc motu ntango aotala yo, epesi ye plaisir aotala yo mpo oza propre. Bon, propriété e faire partir na mosala oyo eloba ve nanga JB Mpia na baoutil de travail, il faut ezalaka. Ndima mpe papa chéri. Ondima papa chéri te nde nini? Aza icône ya musique ya Congo, baza bamodèle. Ça veut dire bato basalaka musique grâce na bango, bato batambolaka na nsima makolo na bango. So yo soko so ondimi icône te, mpo ondima nani? Qu'est-ce que t'as capté la nuance dans les mots? Est-ce que tu as compris? Vous êtes en train de comprendre que c'est comme ça. Je vous avais dit, soko raté oyo penza. Ah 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 ah. De longues jambes, soko raté, c'est fini. Ça veut dire avec lui, il y a la tête qui travaille. Il dit ce qu'il maîtrise. Il ne dit pas des bobards. Bino bat bosala internet pona biloba loba nya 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 nya. Okopier nga geno. Quand il parle, il parle. Il sait de quoi il est en train de parler. On dit Kasangana, le général de la presse congolaise. Il assume ses propos. Il assume ses propos. Parce que les propos tenus engagent que son auteur. Voilà. Terre de ce que j'ai dit. Tozonga mwa muke, Fally Ipupa, donc tozwi nanu Wenge ebetaki stade de Martyr. Tomoni que non, bandeko na bango ya nsima, baFally Ipupa, Héritier Watanabe, bazo assurer to bazo signer Martyr. Analyste musical, journaliste comme moi, okoloba nini? C'est une bonne chose, c'est une bonne idée pour nous faire avancer musique à Congo. Soki osala bongo nde eza façon totombola musique, il faut le faire. Bravo, bravo Héritier Watanabe, bravo à Fally Ipupa. Le 29 octobre na stade des Martyrs, tous les peuples congolais, peuple africain, peuple mondial, bozala wana na stade des Martyrs. Tokozala wana mpona kotala est ce que c'est réussi ou eza na balakine. Donc soki eza manière ya kozongisa musique ya Congo na place nango, en tout cas c'est une bonne chose. Héritier Watanabe asali déjà disque oyo ezopesa bamerveille nango, soit signé stade des Martyrs, je pense que ozala rempli. Bina File pas annoncaki Martyr, hein? Non, ye azela nanu, ye no akomi na age wana te. Comment ça? Nanu bato baosala stade de Martyr, bato bana baœuvre et puis bato bana histoire. Héritier Watanabe a une histoire, azala na Wenge, abeta na Wenge epo azomata, parce que ye nanu asali CV bien te. Batika kosigne makambo bazomaîtrise te. Bina File atika nano, azela. Batika kosigne makambo bazomaîtrise te. Babina File, barobino, bazela nano, bazela nano, baza apprécie te. Natiki bino na elengi mpo na osuki awa. Nakolobisa mingi te parce que natiki bino na elengi mpo na suki awa. On t'a suivi partout dans le monde entier: Kinshasa, Paris, Belgique, France, Équateur, Lubumbashi, Mbandaka, nyonso tout balandi yo. Un mot, presque un mot de la fin mpona bato tout balandi yo. Ouais, premièrement je dirais merci na yo de m'avoir invité na plateau na yo, en tout cas na Yokani TV. Je pense que prochainement so musala osala ali, n'hésitez pas à contacter nga plutôt salango pour nous la plaisir na bato tout balanda biso partout à travers le monde. Et puis merci beaucoup derrière la caméra, un caméraman brisquant. Donc, ça veut dire il y a brisquant mais tellement c'est la famille. Je l'ai fait pour musala onde sala ba basket ya ba jean, donc c'est un peu ça. Et puis merci déjà na ba abonné tout ya Manike de John Tokos officiel, il faut s'abonner aussi à massivement. Et ça la kitoko. Merci aussi à toutes les personnes oyo balingaka de longues jambes partout à travers le monde. Votez Prince Babia Vodacom, best of the best. C'est le candidat numéro 17. Pour voter, c'est très facile. Étoile, étoile 42 510 dièse. Votez pour quel candidat? Candidat numéro 17 qui est Prince Babia. Soutenir ye osala kitoko makasi. Et puis pour soutenir au-delà, ya basoutien nyonso, parce que Vodacom eza plus local na bato oyo baza libanda, tokoloba badiaspora, obengi na numéro plus 243 90 69 092 17, plus 243 90 69 092 17. Wana ozwi de longue jambe mpona kosoutenir Prince Babia na 5 $ na yo, na 10 $ na yo, mpo ocompatir en bien mpona kosoutenir musique ya Congo. Pourquoi pas kosoutenir Prince Babia oyo aza artiste ya mboka na biso? Donc merci déjà na bato to oyo bazosoutenir. Merci aussi na bato oyo bazosoutenir te. Il faut continuer comme ça. Bato mpe bazosala biso bacampagne ya mabe ya kodéstabiliser, boloba, parce que à travers koloba nde bato bakocomprendre ke ipo bavote te. Mais baoyo ya mite ya malamu baozanga te na kati wana, osala bien. Merci na ya Willi Musheni na France. Merci aussi na bébé Chico Maneke ya Château Rouge. Merci ebele na ya Willi, ya Marie-Hélène Linongi oyo séjourné na Kinshasa, bon séjour. Et puis bato tout balingaka de longues jambes partout à travers le monde, je suis de cœur avec vous. Et puis honorable Zakaï Barabas, bouliste et idéologiste, hein, na PC Bambote, et puis Kissinjora, leader américain, et Maniké de John. Merci beaucoup. Voilà, vous avez bien compris que j'étais accompagné de celui qu'on appelle de longues jambes. Et Okani TV, toujours avec moi-même, Andy Kassangana, le général de la presse congolaise. Mireille Moukeba, mère de mère. Nalela to nini, naloba to nini? Andy Kasangana ela musala toujours. Un grand merci à toi, Gamos Image, le diable. Davina Chombe, aigle, mon cœur, là où je me repose. Lionel Maya Tita. Nayebisa yo, yo yebi makambo, président. Le vieux nanga José Mito Mukumbula. Fidéline Mbouyi, yo yebi makambo ndenge zalaka zalaka na ndenge azekete na ndenge azu. Quant à moi, je vous retrouve très très prochainement. Hein?